Voilà, très chers téléspectateurs et très chers auditeurs de votre magazine Genre et Volontariat sur Kin 24 Télévision et Kin 24 FM. Nous sommes très heureux de revenir chez vous pour ce nouveau numéro du magazine Genre et Volontariat. Le mois de la femme a été célébré à Kisenso avec les femmes leaders. L'accent a été mis sur les femmes maraîchères. Et nous sommes revenus près de ces femmes pour qu'elles nous partagent leur réalité dans leur travail de femmes maraîchères. Nous avons eu affaire à deux femmes. La première femme, c'est celle qui travaille le champ. Elle produit. Et la seconde femme, c'est celle qui vient s'approvisionner en produits que les mamans maraîchères présentent. Et avec ces femmes, au sein du CONAFED et leurs partenaires actionnels, elles vont vous livrer leur expérience, leurs défis, difficultés et réalités sur terrain. Vous êtes dans votre magazine Genre et Volontariat. Suivons et revenons après cet élément. L'organisation de cette activité en cette année 2018, nous l'avons vraiment pris à cœur parce que cette activité nous a permis à pouvoir mettre les femmes rurales au centre même du changement en ce qui concerne la femme rurale. Le thème de ce mois-ci reprenait la force productrice de la femme rurale. Sans oublier que la commune de Kisenso est une commune urbano-rurale qui tient 70% de son économie par le travail de femmes rurales. Ce mois-ci, on a travaillé, on a discuté, on a ressorti les grands travaux abattus par la femme rurale sur terrain. On a relevé les valeurs productrices de cette femme-là, en tant que mère, en tant qu'épouse et en tant que citoyenne d'une communauté. La femme rurale s'est posé plusieurs questions. Elle s'est dit qu'elle est à la fois au centre de l'économie, elle est à la fois au centre de la vie sociale de la communauté, mais elle ne se retrouvait pas vraiment sa place. Cette femme s'est dit, pourquoi pas que les femmes activistes, les femmes bureaucrates ne se mettront pas ensemble dans la force d'agir pour les changements, pour pouvoir transformer leur vie. Ces femmes se sont dit que les femmes bureaucrates devraient se soucier de ce qu'elles sont en train de faire. Devraient en fait ressortir les grands travaux abattus par elles. Ces femmes-là sont d'une capacité extraordinaire. Elles sont d'une capacité créatrice. Elles innovent. Elles apportent des changements dans ce qu'elles font. Elles nous nourrissent en bio. Ces femmes-là participent et intègrent nos familles, nos maisons, sans qu'on les appelle. Mais nous les appelons parce que ces femmes-là nous nourrissent. En participant dans l'économie de Kisenso, ces femmes-là contribuent tant soit peu à l'émergence de cette commune. Mais à la fin des comptes, elles ne se retrouvent pas. Ces femmes voudraient à ce que l'on puisse marteler sur ce qu'elles sont en train de faire, pour qu'enfin que l'autorité politico-administrative sache que ces femmes ont de besoins. Par exemple, en cas d'espèce, les femmes de Kisenso ont besoin qu'il y ait un rétablissement de routes, des infrastructures par exemple, entre autres les routes. Quand que les routes sont aménagées, les femmes pourront collaborer avec les autres femmes. Par exemple, les femmes qui sont à Kazangulu pourraient travailler, collaborer avec elles. Cela pourrait faciliter, comment je peux dire, leur façon de productivité. Savoir comment est-ce que les autres travaillent. Améliorer leur façon, améliorer les techniques de compostage avec les autres. Elles les utilisent, mais elles ne savent pas comment développer aussi pour aller de l'avant. Elles utilisent des moyens rudimentaires, mais elles voudraient bien aller de l'avant avec de nouvelles techniques et de nouvelles bases. Mais pour acquérir de nouvelles techniques, il faudrait qu'il y ait de nouvelles personnes qui devront venir avec d'autres techniques appropriées par rapport à cette approche qu'elles ont besoin. C'est ainsi que ce mois-ci, nous avons beaucoup martelé dans ce que la femme rurale est en train d'abattre et que les partenaires internationaux et les partenaires nationaux puissent intervenir, encourager la femme, participer dans ce qu'elle est en train de faire pour qu'il y ait un changement dans son milieu, pour apporter aussi
de facteurs de changement par rapport aux freins que la femme rurale est en train de rencontrer. C'est sur base de tous ces éléments-là que nous avons travaillé en ce mois-ci s'agissant de ces thèmes-là. Etali bilanga pona mois de la femme to bengisaki ba mama to salaki activité ya munene elongo na ba femme rurale ya Kisenso to bengisaki bango to pesaki bango o ezali mateya pona femme rurale mosala na esa nini ekende liboso bango mo pe ba mama balakisaki biso basalaki ba illustration pona kolakisa biso nini penza bango bakenda kosala l'air bakenda kabilanga. Et puis là basali bilanga na bango na suka ya bilanga basala kandenge nini na suka ya koteka na bango basali ndunda bake koteka na sima ya koteka mbongo wana nyonso basala ngango nini ba mama balakisaki biso ke l'air bango bateka ka ba produit ya bilanga na bango bazwaka en charge libota na bango ba mama ba femme rurale bafutelaka bana na bango minerval na mbongo ya ndunda ba femme rurale bazwaka en charge ba soins de santé ya bana na bango ba femme rurale bazo supporter bana na bango bazo kende université donc bazali kozwa en charge libota na bango donc baza capable à partir ya bandunda na bango wana bazo sala ba jardin na bango wana bazo sala ya kozwa en charge libota na ye mobimba tokoki ko retenir que femme rurale azali très importante pour na biso awa na Kisenso parce que ezali bango bato bazo lesa biso bango bato bazali kozwa en charge ba foyer na bango mais femme rurale wana azokutana na ba problème ebele bazokutana nango baza ba propriétaire terrienne te donc c'est-à-dire que mabele penza po basala musala baluwaka yango ya koluwe or baza na possibilité penza wana te donc comme na période mo boye mama akomi bloqué moyen ça musala ezate parce que mbongo ya koluwe mabele ezate bakutana rapena ba problème ya ba intrant mbongo ya kosomba ba intrant ezate matériel aratoire mbongo ya kosomba ngo ezate kokuta mama moko azo sala jardin arrosoir ekufakala mais mama wana azo continuer ka kosala musala na yango okomona boti na ye azokima ba potopoto ba insecte eswaye te mais botango komona ngo ke esi toboka na se ebebi nango possibilité asoma mususu ezate donc bazokutana na ba problème ebele problème mususu majeur o ba mama bazokutana nango ya Kisenso ezali ke l'air bango basala ka ba jardin na bango wana ba produire bazana moyen ya kwekule biloko na bango wana te moyen ya kwekule biloko na bango ezate parce que na Kisenso mobimba marché municipal ezala te okomona mama banda tongo tipoko na se moyi makasi boye ya RDC na sani ya nduna na mutu azokende kotambola nango pona nini ateka po na Kisenso mobimba marché ezala te akotekela biloko wapi problème ya mibale asali mikala ya ndunda asipose mama azana 10-15 mikala ya ndunda l'air a longoli bandunda na ye wana eza bifunda ya minene akobimisa yango ndeni po akende koteka soit na matete soit na somba zida akende koteka ngo ndeni moyen ezate po mituka ezate nzela ezate wana pena ba problème ya minene ezotungisa ba mama nde yango wana. Voilà, nous sommes dans votre magazine Genre et Volontariat. D'entrée de jeu, nous avons eu l'intervention de Madame Patricia qui donne les soubassements de ce qu'a été le mois de la femme célébré ici à Kisenso. Elle continue plus loin pour démontrer les difficultés que rencontrent les femmes maraîchères. Et nous sommes passés à Madame Georgine qui a mis cet accent encore sur les femmes maraîchères. Et voilà, maintenant arrive le temps où les concernés, les actrices qui travaillent dans les champs, dans les lieux reculés, vont vous partager leur expérience. Suivons cet élément et revenons après. Na musala nanga ya bilanga na bandi yango depuis 97. Banda moi passé ya mboka ekomi tomona ike misala eza lisusu te tomona ike passé ekoti na mboka
place tosalaka bilanga ezalaki esika tozalaki kovanda mais toza basinistre place wana lokola ebebaki ekomaki zamba makasi ekomaki mpe babanda kobebisa bato koboma mais ntango tomonaki bapesaki na ONG moko eyaki kosala mosala wana bakaboli babandi kosala bilanga mais biso moko bakolo bisika ntango tomonaki non leta asali na biso eloko moko te omoke biso moko tosala nini torécupere esika wana biso moko tosala mosala misala mpe ezalaka lisusu te tozongaki wana tozosala misala na biso tosalaka naza na mwa etande na ngai ya bien nasalaka natiaka bandunda na ngai natiaka mwa matembele na ngai mwa biloko mwa ebelebele mais ezalaka mpasi na mbula vraiment tozalaka inondé neti awa toza ensemble tokundami mpasi vraiment bato ya kofongola biso bamai ya kosalela biso bacanalisation ya malamu eza te ka bilanga ezopota biso kaka matembeli tozokundama kaka mpasi kaka na mpasi na bilanga wana yango tozolesa bana na bilanga wana yango totangisa bana na bilanga wana yango tozozwa mwa basoin médical na biso tosungamaka modele wana misala batata basalaka lisusu te yo mama soki okei oteki mwa mikala mibale mwa misato nde ofutela ata mwana ya école primaire obundi okoti mwa liyoto oyo kobunda oyo kofutela mwana mosusu ya université mais a tozokuna tokotangisa bana te mingi na elanga nalonaka ndunda nalonaka ngai nalonaka matembele nalonaka aubergine mpe na tomate nalonaka minete na mbula boye biloko wana esimbaka te na mbula boye tokangami kaka na mwa matembele na mwa pondu na biso tolukaka bapartenaire baya kosonga biso mwa mobu elekaki actionnaire dasongaki biso mais biloko apesaki biso ewumelaki te ezalaki okotisi boti kaka boye epasuki mais banda tovanda na actionnaire dasongaki biso ti lelo tozoluka bapartenaire oyo bakoki koya kosunga biso ya kopesa biso bisalele toza bato bo tozwi baformation na CONAFED baformation wana soki tosaleli yango toaplike yango na mosala te ekosala biso nini eza liso na litomba te omoko toaplike yango na mosala tozoluka neti mikolo tokoki koluka partenaire akoki kosonga biso mpo tokɔta na elanga tozala na bisaleli mikolo nde yango oyo oyo bazoyoka biso bamama badepute bafemme depute baza kuna bafemme ministre provincial bango nyonso tokuna bongo babwakaka miso na lisenso te na mosala toza na difficulté nini tokoki kosala mosala wana esika kotekela neti epa na biso toza na marché municipal te ya commune ya lisenso oyo tokoki kozala nango ezala nzela malonga ke nazwi biloko nanga na tie ata na kifunda ndenge tokanga nakende koteka ata na zigda nzela eza papa wenze wana ese eza na bato mosusu bawutaka epai mosusu baye kokɔta na wenze oyo tunanana mosali bilanga nini aye na kifunda komi awa azwi bisa aye na facilité be soki tozalaki lokola bandeko baza na limete oyo basala wana limete baza na facilité tokozala mpe bafemme d'affaires soki nazwi kifunda moto awuti mpo to aye asombeli ngai mikala misato asombeli nga matemi mikala misato ese nazanga mbongo kofutela mwa ya minerval nazanga mbongo kolesa libota na nga te toza mpe bato te papa tolele epa na bino bolela mpe epa na bato basonga biso mpe eloko ya liboso wenze soki wenze na biso ezali bamama lisenso bakenda kotekaka mosika taxe wana bafutaka mpona ezobeneficie na lisenso te na mutu papa tozalaka na bamama mosusu batekaka baye asombi ntango mosusu azwi yo na nyongo ake koteka nsima yo kofuta yo tala na ntango wana ozala na nzala awa neti mosusu azwaki nga biloko ça fait 2 semaines mais libota ezosouffrir mais soki wenze ezalaki motu wana akonyokolanga te nakangaka biloko nanga soki nzela ezalaki motu wana akonyokolanga te nakangaki funda nanga mbala moko nake nango na zigda nake koteka nazwi mbongo mbala moko nake nango soki nzela ezalaki bato mosusu mpe bato bazokuta poto bazosomba biloko na balimete wana bakoki koya mpe epa na biso te soki nzela ezalaki akiti ti na biloko asombi ekei nakozala na facilité ya kozwa mwa mosolo ya kofutela bana so bolingi biso teke senso bana na biso mpe bakoma bato bana na biso mpe batanga sito bana kobaloka kaka ndenge nini tokosisa koluna soki mwana mama bilanga azozwa mbongo kosalisa mwana nete kuluna osila te esengeli tolonga na pasi wana mpo dobi mpe bana na biso bana lisensi mpe bakoma université eza pembeni awa ta bana bauta lingwala bautaka limete bauta katsavubo bazozwa transport facilement bazokende bongo ya biso bayi kokende na transport te mwa mama bilanga oyi kozwa biso take na université il faut tosalaka mpe biloko wana te tata tozoluka bato baya kosonga biso période basongaka kutu ya bilanga yango oyo bagraine babot babiloko wana nyonso to soki bapartenaire aye kosonga biso papa na elanga na kozala na facilité kosala nyonso to ndembi nyonso to nasalaka soki moko mosusu olingi yaka ovisite bilanga na ngai omonake no ya solo mama gode mosala asalaka eza ya solo vraiment.
Bon, merci papa na maloba yo pesinga. Papa to sala bilanga wana to sala ba jardin. Siko ba jardin wana to sala ka to zana ba espace moko to zoazwa. Eza ya batu eza bisote. Yango tango ba kondi ba yaki ba kolo bisika ba yaki ba biso ba place wana. Po mai kotaki bato ba kimaki biso to récupérer ba place wana. Eza ka ya bisote. Bilanga to sala lo lengeni. Ya mkosala bilanga okende liboso na plateau kuna na université oluki matiti ozuisa kino oluki matiti oye nango te kote na biso obwaki na bilanga sikoyo obandi kokunda okundi soki mukalawana esili kokunda oke na liflar kuna osombi matembe olungo liflar ti na libération oke na bilanga oloni kolona wana papa tolona makulungulu baboti tozana ngote kako mbala musuzo koki kozwa ba sachet olati atako olati ba sachet me ba fourmi wana baswaka me ko kanga ka mutema po obikela tango lati oloni mukala nayo sima mukakolona oke ozwi mai rosoir ngo ba rosoir tozana ngo makoki vraiment papa ezate ka ba rosoir ya kala wana yango wana mbala mususu yango kute kufa nakosomba bazoka na tafuni na kena bambi to na zwi ba sachet na cheche na madusu wana na toki mai na bandi ko rose pasi minyoko banda tongo pe loka kolia ezate bana mususu kumukolango wana oteke kama matembelango okoki kozwa mwana wana arose matembele mukala wana ukofuta ye par mukala to futa ka 1000 francs ozana 10 mikala ukopesa na 1000 francs 10000 wana mwana wana asali soki pete toyokani na mwana wana ndambo na sana ngona pesi asali vraiment papa pona ko sopa mai pasi pona ko balola pasi pona okende ko luka lisusu matiti wana pokunda mikala wana okozala na 10 mikala 15 mikala vraiment ngamo ko na kokokate il fallait na luka mutu aya kusunganga par mukala wana mutu wana zo balola na ko cha matiti boko yokana 2000 par mukala seke soko zana 10 iza embongo ibele soki mbongo wana pe ezate vraiment papa ezala ka pasi yo moko posala tala na l'âge biso tokomi ezaka pasi pe ya mibale toko sala musala bien tolona kaka awana mbula tolona kama tembe mwago lona tomate ezate po tango loni tomate eza periode nangote matembele wana pe lero lono nyokami okomona mbula lero kobeta ba mai o ezolunga na kiafu ezolunga na campus kuna na wenza mbanza lemba na quartier mbuku kuna lere ko ya okomona ekundi mikala wana nyonso obandeli lisusu boti tozala kanangote ekufa nango kongo penza oya makaya kilo wana kongo peza te machete zate barato ezate seke papa makamwana nyonso ezopesa biso pasi ba tata ba mama oyo bayaka kuzela biso biloko ango akoki ko ya abuki ne matembe akenda na yekenda kuteka mukolo ya kolinga kusepelo ya kopesa mbongo ako ya kopesa soki ezala ka nzela pe tozana nzela te nzela ezate pozwa yo moko ata yo moko okende kuteka na wenza ngo wapi kotambusa na mutu yo moko ke kutambusa soki esili malamu soki pe esili te ezaka kapasi pe wenzi penza malunga awa na commune na biso gisenso ezana ngote oto koko obuka pe oto buki nga moko na sali na buki na ke na tie na kwe na wenza na biso ezana ngote soki ba mama wana bayaka kuzela biso te yo moko kokoka te kosala kobuka okende koteka papa vraiment eza pasi pona biso bato belanga ango bakonzi batalela biso pele kamboyo tuza pe bato biloko yango bazolia yango oya fresh ebutaka na bilanga situ matembe na ndunda ezalaka kitoko mingi tobetaka porte na porte bango bazoteka mais soki biso tozosala bilanga te est-ce que mokili yango ekobo tozana souffrance moko akosakana te mingi penza banzela na ba mai ba rosion oyo eza kobebisa biso ba mama ya bilanga tozana bwale batalela biso pe bakonzi tuza pe bato tuza ba mama na bango bazolia biloko yango wana batalela biso pe ba place yango biso tozosala ya biso te ya bato ese bakoki kosunga biso te atako defisa pamba defisa biso mbongo biso pe tosombi bisika ngo ekoma ya biso moko kotangisa bana na pasi bon merci papa journaliste.
Papa, neti nga nde bomoni nga awa nasalaka bilanga. Siko bilanga na nga nasalaka nakokoloba pe ezalaka neti fo moko boya mokie. Donc nakona ka pondu, matembele, ngai na epina. Donc bilanga na nga mobimba ezalaka biloko wana. Ndenge nga nasalaka bilanga, naza na rasoir te, naza na boti te. Donc mai tosopaka na maboko. Ba matériel nyonso o basalelaka naza nango ata mokie te. En plus naza na difficulté ya ba matériel neti ba vitamine ya kotia na biloko naza nango te. Puis nazaka soki nakoni bongo esengaka ngai moko nakende koteka ngo. Bo pona bimisa ngo nakende koteka marché ezali te. Moko mususu nde na mema banini kifunda na mutu tala mwa cicatrice moko etikalanga awa. Lokolo oyo nakweyaka na ba érosion kaka na kifunda na ngai nazokende koteka boye na kwei. Donc na difficulté makasi ezosenga ba autorité ba comprendre ba bakisila biso ba mbongo ba biloko ba matériel oyo tokoki kosalela po biloko biso tozosala yango nde ezosunga population. Kwa shekor ezalaka susu te bana babela so kwa shite likolo na biso yango wana siko ba mikonzi basunga penza biso makasi na babiloko. En plus ndenge tokenda koteka bongo wenze ezalaka nango te tokoma kotambusa biloko kotambusa tozanga na biso wenze ana kisenso bon wenze oyo eza malamu neti biso toza na quartier Kabila kuna wenze ezalaka te kokende kobima koteka bie kokende matete ezalaka penza pasi transport nzela eza te ba érosion. Donc ezosenga batalela biso likambo ya nzela. En plus likambo ya mai na kisenso ezosimba kaka te. Toza sous na problème centre de récupération pour na ba maman eza nango te. Éclairage ezate, électricité ezate. Donc ba mikonzi batalela biso na likambo wana tokoka kozala ata mwa malamu moke po ezosimba te biso nde tozo vivre ozonga boye mai ezate, okende boye nzela ezate, okende boye courant ezate, électricité ezate. Donc nyonso twana ezali passe. Ba mikonzi ba résoudre na problème na biso ba mama maraîchère pona makambo oyo ya kokona biloko tozala na biloko ebele tozala pe na ba matériel na biso moko ya kosalela. Donc nyonso ezali na biso te. Donc autorité batalela biso makambo na biso ekoka kozala. Merci papa journaliste. Bilanga na ane pensa ponanga na koloba te puisque ezali musala o ba mama nanga babanda kosala banda kala biso toye kokuta pe musala wana tokoti pe kana kati na yango tokoli kati na yango nde tomesana na misala na biso ya bilanga awa tolonaka mingi amatembele ngai pondu pe ezangaka te epinard pe tolonaka. Mais net na période tozali grande difficulté na biso tozali nde na ba inondation mai ya njili soki etondi babilanga nyonso ezindi même si bamikala wana ekomaki déjà à terme ya koteka mai soki etondi biloko wana nyonso ekoti na kati ya mai wana dire okosala esali 3-4 jours na moyo ntango eya kobeta omona biloko wana nyonso eziki tozwi perte. Dunde moment favorable na biso penza ezalaka nde pendant la saison sèche. Mais na oyo lobi ke nini esengeli ke batante na biso soki bakoki kotrouvele biso espace oyo ekofavorize biso ke tozala penza ke na saison te tosalaka tout moment ekozala malamu koleka pe na difficulté côté outillage tozalaka pe na mwa difficulté wana biloko na biso soki toloni ndenge wana ekoli omona bamama oyo batekaka babandi koya kotala aye kotala soki mokala wana ekoli atie elembo boyokani prix mokolo aya kobuka soki azali na mwa makoki apesi yo soki aza nango pe te amemi ake koteka ntango akende koteka aye kopesa yo mbongo des fois pe azwi ndenge wana akoya kozonga te ekosala nsima mikolo akenda na ye oyoka o biloko etulaki ekendeki bien te
nsima mwa mikolo nde aye kopesa yo ve difficulté makasi nzela bisika tozosala bilanga mpona kobimisa nini biloko ekende na wenze surtout biso na kisenso wenze ya monene mpenza oyo tokoki koévacue baproduit na biso ezalaka te fo nde babimisa na matete alors mpona kobima matete wana grand problème na nzela bambourbement nzela malamu kutu mpe eza te mutuka kutu ekɔtaka nango te omona kaka na mitu na elanga nde tobikaka bana chariot bakoki koya kokita bamemeli bino biloko wana babimisi ti na wenze me awa na mbula boye pasi. Merci papa journaliste. Naza mama o nakenda kosomba bandunda biloko ba mama balonaka. Tokendaka tokangi mikalo wana ekoli wana tokangi yango toyokani po ba mama bazebele. Donc mutu na muta profiter mukalo na yo oyo akokanga. Toke toyokani na ye prix na mukalo moko. Akoko pesa yo mukalo moko ezo coûter peut-être 30 000, 40 000. Oyokani na ye soki mukalo wana ekoli eza moma na nga nakende na banda kolongola yango nake na longoli soki eza ndunda bitekuteko na bandi kolongola yango nazwi peut-être mikalo mibale nakangi yango na sokoli bamai ya propre penza eza te katu bamai oyo ya mike wana ekitaka wana yango todindisi wana tobandi kokanga yango selon ndenge tozoya kobima nango. So tomoni ke temps ya kokanga kuna na bilanga eza te na longoli kaka tokangi tokendaka na basaki bozwi basaki mo bofongola basaki wana botia yango ekomi lokola babashi bokangi yango bien bozokanga yango botie na mito mpona nini totiaka na mito moyen ya transport ya kolongola yango kuna po ebima eza te donc banzela eza pasi totie na mito wenza malunga pe ya koteka ngo eza te tokoya peut-être na coin moko tovandi tobandi kokanga mopiko na mopiko mo pour le moment tokomi ndunda bitekuteku na moment oyo eza mwa passeport mbula ezobeta 500 francs matembele 300 francs na mopiko moko tokangi tobimi tokoteka te kaka po awa na komi na biso ya kisenso marché ya malunga eza te donc toza na marché oteke no ndenge nazobima na ndunda na nga ube matembe biloko na nga pondu na nga na kitisi na minute ekei te po tokotia yango na bassin toye na babassin toklase tobandi kotambola totie na mito kotambola tokokolongwa awa lemba soki lemba etekami malamu te tokiti matete tokokoma pe même limité même bagambela kuna na mutu tozotambusa ngo tozotambusa selon balupango pour que wenze awa na kata kisenso ezate o tokokotika ke no banda tongo ti bapoko teki okangi esili ozongi ndako ndenge tokenda koteka wana so toke musika buto kokokotela biso kuna oyo kozonga kamwa mbongo oyo okendaki po teka ozozonga na nzela talaka biso na kisenso banzela ngo eza te ale bakulu na bakoko kaleyo babotolo lisusu mbongo wana nyonso to donc ozongi lisusu en zéro obandeli makambo a zéro donc ba difficulté na biso awa po ke tosombi tozokende kosoma na bamama marché po tobimisa toza na wenze te wenze o non ndenge na sombi wana na kitisi na teki banda tongo peut-être 14h 16h na zumbongo nanga na ko déplacer lisusu na ke place mususu na sombi mais wana ezosala mate parce que toza na wenze te donc il faut na zwa musala ya kotia ngo na likolo ya mutu nanga na bana kotambola to utiliser kape papa bana na biso omoni mwana peut-être ya 18 ya 12 ans opesi ebokangi ya zwindam tobandi kotambola na bana wana na ba commune mususu pona koteka donc pasi na biso nde yango wana tozo nyoka makasi nzela ezate 2 moyen de transport ngo kobimisa pe ezate donc pasi na biso yango wana wenze na moyen ya kobimisa biloko wana tozo somba tokende koteka ngo ezate
topasi na biso yango wana. Kisensi papa bilanga ezali bato bazosala bilanga baza na pasi makasi. Nzela eza ya pasi mbula ntango mbula ekoya boye eramase nanu bamikala wana. Ntango tokende kosomba bandunda na bilanga tokendaka makolo. Nzela eza ya kokufa. Tokuta bamama basali musala na bango tokei toyokani po tosomba mikala. Tosombaka me tokendaka pe na mbongo na maboko te. Neti ngai mbongo ezaka na maboko te lokola naza na bakilia na ngai tomesana nakendaka tosololi toyokani osombi biloko wana siko ntango okosomba biloko moyen namema pe biloko wana nakomisa ngo na wenze pasi okomema kifunda wana na mutu nzela eza te transport eza te epuis toza pe na wenze te wenze na quartier na ngai eza te tolongola biloko na Kisenso po tokenda koteka na matete matete musika wana kifunda wana na mutu yango wana nde tozosenga na bakonzi babongisela biso nzela ebonga po tozwa moyen ya kokomisa biloko wana epuis biloko wana bamikonzi mpe bazolia yango ezokota na bandako na bango bazolia bamatembele bazolia bandunda na ndunda wana tozomonela pasi komema musika na mutu po tokomisa esika ya wenze me epa na biso na quartier na biso wenze ya malonge eza te yango tozosenga batongela biso wenze po tozwa moyen ya koteka biloko na biso wana pembeni banzela mpe eza te ntango tokokende koteka wana na butu ozozonga courant eza te molili wana tozokutana na makambo ebele tozokutana na bakoluna omona babotoli yo mpe tomwa mbongo yango ya bato. Bato nyonso oyo balandi biso que ça soit bamama mosusu ya Kisenso population ya Kisenso de façon générale pe bapartenaires bilatéraux nyonso tozoloba na bango ke femme rurale azali très importante na kati ya mboka esengeli babongisa ba conditions de travail na bango bamama wana basala mosala na ba conditions ya malamu bazala na ba intrant makambo na bango ezala ya kokoka babongisela bango na banzela po bakoka kobinisaka ba produit na bango malamu so pe batongeli bango wenze na kati ya Kisenso ya munene ekozala malamu parce que bakobanda otambusa lisusu biloko likolo ya motu te bakobanda odepose yango kali na wenze na bango wana bateki nde façon wana ekozala une façon ya koaider bango po mabota na bango pe yeba na obika malamu parce que au retour l'air bango basala mosala wana nyonso en réalité ye moko mama oyo azosala bilanga abénéficiaka na eloko moko ya malonga te omona asi adepense ka mwa mbongo yango awuti oteka ndunda bana klasi maladi mobali mpe kuna atelemi yo ngai mpe okopesanga mbongo mpo nasala posa na nga tel ye moko azotikala na eloko wenze oyo ezali na quartier 17 mais ezali ka wenze ya quartier ezali wenze moko ya mokie mpenza oyo sans mama bakoteka kutu te eza wenze moko ya quartier eza moke donc eza ka pona ba mama ya 17 mais ba mama o ba uta ba quartier mosusu moye bateka eza te donc tozoluka marché moko municipal batongela bango wenze so toko comparer ata lokola wenza matete ekozala malamu o place wana nde ba mama bakosombaka na bentran na bango kaka na wenze wana et puis bazwa koteka pe ba produit na bango kaka na wenze wana ekozala malamu. Merci. Je crois que les mamans elles-mêmes, elles ont tout dit. Elles se sont exprimées librement et clairement sur les problèmes les concernant. Moi, je pense que les mamans ont besoin de plus d'aide et d'accompagnement technique et financier. Plus il y a un accompagnement technique et financier, les femmes pourront mieux s'épanouir, les femmes pourront contribuer et bénéficier aussi de leur travail. Quand elles sont sans accompagnement technique ou financier, elles ne peuvent que utiliser les moyens des bords. Elles ne peuvent que continuer à travailler dans ce qui est rudimentaire. Alors que, avec un accompagnement, avec des appuis en intrants et des appuis en renforcement des capacités, on pourra les aider à aller de l'avant. Surtout beaucoup plus dans l'apprentissage de métier. L'apprentissage de métier les aidera à pouvoir obtenir de gains qui leur permettront d'épargner, de bénéficier d'un service d'épargne
et de crédit, d'accéder aux microfinances, qui est un outil de lutte contre la pauvreté. Alors, je me dis que nous, les bureaucrates qui fréquentons le terrain, les femmes activistes qui ne cessent de plaider pour ces femmes-là, nous devons nous unir ensemble dans la force d'agir pour transformer le mode de vie de ces femmes-là. Comment transformer le mode de vie de ces femmes-là? C'est d'apporter aux femmes ce dont elles ont besoin. Pas ce que nous avons réfléchi dans nos bureaux de 4 murs, mais ce dont les femmes ont besoin, ce dont les femmes ont réclamé tout haut. Je crois que apporter la solution à quelqu'un par rapport à sa demande est une chose la plus avantageuse, que plutôt de pouvoir lui donner ce que nous avons pensé être mieux pour ces personnes-là. Leur accorder ce dont elles demandent. Elles ont besoin de réhabilitation de routes. Elles ont besoin d'un accompagnement financier. Elles ont besoin d'un appui en intrant. Ce qui est palpable, ce qui fera partie des résultats tangibles, qui pourra faire aller de l'avant le travail de femmes et qui sera bénéfique à l'économie nationale. Moi, je pense que accompagner les femmes, les aider dans ce qu'elles demandent, est la chose la plus avantageuse et la plus meilleure que nous pouvons apporter. Et aussi, nous battre à leur côté, les aider à aller de l'avant, faire des suivis, des plaidoyers qu'elles ont eu à mener auprès de décideurs. C'est en ces moments-là que nous pourrons vraiment nous dire que nous avons accompagné ces femmes-là dans la quête de leurs solutions. Voilà, très chers téléspectateurs et très chers auditeurs, vous nous avez suivis, vous avez suivi votre magazine Genre et Volontariat. Nous étions reçus ici par ces braves femmes, les mamans des Kisanso, les femmes leaders, ces mamans maraîchères qui travaillent pour le bien-être de la communauté de Kisanso, pour son épanouissement, mais elles ont des contraintes, elles ont des difficultés. Ces mamans ont parlé avec leur cœur. Merci à Conafed et Actioned qui ont permis la réalisation de ce magazine. Derrière la caméra, j'avais le réalisateur ainsi que notre caméraman José Matadi Golf. Il était accompagné de Toms Bievanga. Au montage, nous avons Grady King Falema. Ainsi, à la régie, nous avons de l'autre côté régie télévisée. Nous avons les 4 piliers. Vous avez Jano Diawa, vous avez Dadi Gampi, vous avez Eric Nembalemba ainsi que Kadris Kadiebwe. Nous allons du côté de la radio. Là, nous avons Marc-Patrick Diankenda. Suivez votre magazine Genre et Volontariat tous les mercredis à 20h juste, ainsi que tous les vendredis à 13h30. Ciao, à la prochaine.